Bonjour, bonjour, bienvenue sur Bu pour la Closette. Donc vraiment je suis contente, nada contente comme on a mis nos dessus. Na le look oyo vraiment, le look oyo et ça vraiment qui toko. Naza qui vraiment you know. Na gars vraiment la sala et le rumoro ya kitoko o ya you know ya saison ya été o tozanango bien. Na yebi ke eza ete me et pas la biso eza vraiment ete de po ezo noka chaque jour ezo noka donc tozo enjoy ete te mais yango wana na bale na sala taka siluka ete po na makanisi na ngai eza ete ate ezo noka et quoi sa biso te libanda mo eza me okomona keke après quelques heures piou mbule noke susu. Donc revenons, Nazaki look oyo est vraiment inspiré na sale likara, si je me trompe pas, na sale likara couleur miss, na sale likara couleur na sale likara combien de couleurs na sale, na sale likara 4 couleurs à pamba. Donc est vraiment facile ya ko sala, donc est vraiment ba technique asika ba couleur moko kitoko makasi. Donc Nazaki na posa eloko moko miss nanga ezala wow, même mon nanga ezala un peu nude, donc wow na nude. Donc j'espère que vous recevez vraiment la look oyo. Donc ce qui vous recevez na ngo ko bosa na ko souscrire te pe ko partager te pe ce qui dans le landing na Facebook te et vous aurez raté pour ba vidéo mingi mike na sala mon na Facebook. Donc par là nazo pesa déjà bon anniversaire na Adrienne première dame o azo ko célébrer birthday Sunday. Woo, happy birthday Adrien. Donc ceux qui ont le canal Adrien, t'es dans côté link à mon assez, donc qui est côté Koloba happy birthday pe hello. Donc vraiment ceux qui veulent nous continuer pour la look oyo, look oyo ils ont vraiment teinture sembe. Ciao. Donc j'espère que vous recevez la langue, vous recevez la commenté. Donc you know. Donc à la prochaine, zamba pambula bino. Bye bye. Banda le diva, toko banda siko yo na look oyo, botala ndenge nazali. Ah, toko banda na ko pakola primer na biso, ndenge boyebi deja nazo salela oyo ezali ya NYC. Après na ko ya ko kote sango na longi, après na ko ya ko zwa kaser na ngai ezali ya LA Girl, na ko ya ko pakola ngo na likolo ya ba paupières na ngai po onet po mona ki paupières na ngai za ki un peu noir po ba couleur ebima, il faut na sala kaser nikolo na ngo. Après na tia ki mwa poudre pour na ko ya ko disperser na ko zwa palette o ezali ya Anastasia Beverly Hills na zo zwa couleur wana ezali Morocco na ko ya ko sala ngo loko la couleur na nga ya transition eza vraiment couleur moko kitoko pe ezali pigmented na ko ya ko zwa fard à paupières o ezali ya Bella Gold, sorry, ezali ya Milani Cosmetics. Soko moni na pompe Mac Fix na brosse po ezala un peu mouillé l'air na ko ya ko tia couleur o ezala vraiment ya kongenge. Na ko ya ko tia ngo ne chezo mo na zo tia ngo vraiment tina suka te na zo sala ngo ne tina kati ya misu na ngai na ko ya ko disperser ba estranyo surtout pour na posa elikate et puis na ko ya ko zwa palette nanga ya elf o na buka ki malheureusement na zozo couleur o wana te ya liboso na tieme o ya mibale na kwa ko zwa ngo ko tiango donc na zo tiango likolo ya ya or couleur wana ya or na salaki après na ko tiango vraiment e vanda malamu na ko disperser sous po e za la net balingin te na kwa ko zwa couleur o ezali vraiment mauve moko kitoko ezali ya L'Oréal Paris na zo ko tiango na ba coin estern ya misu na ngai et puis na kwa ko matsa moi le colo polaire n'a quoi qu'au disperser et ça la locola comme moi et fait mon moi qui n'a qu'un point d'un gars vraiment t'es et c'est la femme dramatique donc et ça déjà ma couleur donc d'un gars vous mettez noir et à quoi dominer mignon au monde n'a qu'un à violet ou anna après n'a quoi qu'au sanguissa ou vraiment malam ou zoata n'a ou ya qu'au sanguissa aux alli précédé donc ce qu'aux après mon mot aux alli n'a qu'au préparer ça look au lucosana moi tant n'a quoi qu'au tic à la nous mis sous les temps n'a qu'au
la teinture nanga nazo pakola na bakwen surtout ya elongi nanga Iman après na katikati nazo ko pakola of course my Maybelline foundation nanga ya tout le temps na ko ya ko mwele susu Mac Fix na brosse nanga polaire nazo na posa fraîcheur ou on appelle l'air na ko ya ko disperser fond de teint na Milani et ya sorry ya Iman ezala vraiment kitoko nazo ko zwa oh my god nazala ki wapi pona ka cerne oyo ya Cavagel eza vraiment ki toko makasi surtout pour la biso batu mwindu yango mutu nazo ko tiango na cerne miso na ko disperser oh my god ezo pesa nga ka vie vraiment ka cerne oyo nazo ko bomba honnête zo mona na lala ki te nazo na tumwa ba ko vimba vimbala na elongi of course na ko zango super na ko ko zipa you know to za na posa mustache ni mona na te to zipango donc na ko zipango après na ko ko tiango likolo zo na nga na ko ko tiango pe lisusu na front na nga ina ko ya ko disperser na ko zo lisusu couleur wala poudre wana ezali ya Sacha nazo ya ko set yango donc soko tie kaser nuka o set yango na poudre po sinon mama elongi okomo lokola oparoli mafuta ya mbila na elongi na ko ya kodia yango nazopakola na normalement na tiaka Sacha na beauty blender na ngai mokemi nazomona yango te nayebi kaka eza quelque part awa na ko ya kozwa brosse na ngai wana ezali ya Soho London na ko ya kodisperse neti nalobaki na kodisperse lokola na ti maboko na ngai elongwa oyo elongwaki te vraiment après kosala bongo na koya kozwa brosse na ngai wana ezali ya Eco Tool nazozwa of course my favorite lisusu ezali Cavagel bronzer yango mutu nazo ya kosala contour na ngo donc nasalaki contour ya creme te me ya bronzer nazoya kotia ngo na front na ngai na koya kotia ngo donc epesa mwa ombre na elongi na ngai après na koya su kozwa poudre oyo wana ya Sacha nazoya suko kotia ngo susu na se wana po soko tie bronzer moko ekitaka donc il na se mingi or il faut na séparer na spesa moi valeur na mukwa na ngai matama wana yango nazo ya kosala reverse contour net bomo nazo sala pona kosangisa nyoso tuna ko kozwa of course my powder eza ya Cavagel oh my god lolo na sali ba produit mingi ya Cavagel nazo sangisa poudre na ezali Cavagel couleur nango eza que 425 nazo kozwa gel liner nango ezali ya L'Oréal Paris yango mutu nazo ya siko ko tracer penza wing na ngai donc zwa tana oyo ya ko tracer wing neti bomo nazo tracer yango vraiment ezalaka kitoko makasi na koya ko tracer yango ndenge bomo yo nazo tracer après siko na koya ko tondisa makiki na ngai boyebi deja naza na video na Facebook ndenge no ko tondisa makiki na yo na koya ko tia bisusu kaser na se pona koya ko yo no ko pesa yango vraiment forme bien pe pona ko sukisa na koya ko tia Anastasia Beverly Hills deep brow pomade po elalisa ngo vraiment na koya kozwa couleur wana ya mauve oyo nasalelaki yango na coin externe ya likolo nazo ya kotia yango na se après na koya kolandisa na se nango couleur wana ya moroko na se ya misu na ngai na koya kosangisa yango nyonso tu mibale po vraiment epesa ngai look moko smoky excuse eza un peu donc nazalaki out of focus na koya kopakola nini crayon wana ezali ya Sephora na se ya misu na ngai après na koya kozwa mascara na ngai of course my favorite ya Miss Manga L'Oréal nazo ya ko préparer misu na ngai avant na sala ba fossile après na koya ko tia ba fossile na ngai et puis na koya susu ko sangisa mascara donc ba cils na ngai na ba fossile après na koya ko tia pe mascara lisusu na se ya misu na ngai donc ndenge bozomona nazwaka vraiment temps mpona kosala mascara donc oyo na katakataka mpona video ya YouTube après na koya kosala susu mwa contour ya moke na zolo na ngai oza oblige ya kosala boye te mais soko osepeli okosala yango na koya kozwa nde siko fard ya paupière wana ya Bella Gold nazo ya kopakola yango na bacoin interne ya misu na ngai mpo efungola yango vraiment soko olandaka bavideo na ngai oyebi ke blush oyo nasalelaka na banda kolinga yango mingi mpe nazo continuer kolinga yango ezali ya Wet n Wild ezalaka mpenza
kitoko makasi nakoya kotiango na matama na ngai après nakoya susukozwa couleur wana ezali highlighter ya physician eza pembe makasi nazo kupakula ngona no likolo après nakozwa deuxième highlighter oyo ezali ya MAC Gold Deposit nazo ko 500 ngoni sutumi balé et opesa ngaba matama na ngai penza ezala ino nge nge mnesi na linga ko binga vraiment kitoko makasi soko za pe na ba produit o ngana na ngote okika kozwa eloko moko ka similaire aux autres jouets car on a ba couleur ko sangisa yo moko ko mona resultat vraiment e ko makitoko na kozia ko tiango likolo ya you know ya zolo na ngai après na ko tia pe sutu likolo ya mbebu na ngai pona l'air n'a qu'aussi ça qu'on sale bon n'a qu'aussi ça c'est rouge à lèvres n'angai na rouge à lèvres n'angai n'a qu'aussi ça la CoverGirl. Oh my god, rouge à lèvres sa collection si qu'à ce qu'on vient de zango weekend oh ils ont vraiment $5 non neuf n'a qu'aussi traciango ils ont nude n'a qu'aussi par colongo le colon bébou après n'a qu'aussi crayon n'angai ils allient à Rimmel London y a mon n'a qu'aussi collection à côté pour you know ils a estangana kitoko n'a qu'aussi par colon Mac Fix Spray et qu'on a la nuance tout pour look au peuple sanga fraîcheur donc sur la dina nous na YouTube te souscrire na Facebook landangai one semaine au lundi on a tokutani semaine au lundi bye bye.